De Banza London TV. Nayebi te eh, na oluka Fally na tuna tuna na ba na restaurant. D'ailleurs, hotel yango bino bomona yango eza maseki? Ah? Bozomona yango eza maseki? Eza hotel ba Gims bavandaka, ba président tout bayaka bavandaka na Sofitel. Eza hotel ya monene. Nakoki mpe kokende te natuna Fally, Fally, Fally akomemela nga nini na vie na nga. Vérité, moi aujourd'hui ça fait presque 10 ans nasala émission na Koffi te. Lelo naye kosala émission na ye. Voilà, c'est ça. Donc vie na nga Fally akomema eloko te, na pe na temps ya kolandela ye te, natuna azalaki, azalaki a moto informaki nga toza na ye même hôtel, même hôtel pardon. Eza Yorobo. Oui. Ve na nga na réception. Ah? Namoni ye ayebisi nga lobi ye. Yorobo. Ouais, ayebisi nga Fally Pazawa. Et puis c'est tout. Donc dire que je partais pour demander où est l'artiste, je ne savais même pas. Et puis so bokoti na Facebook na nga bomo na nga na kanga na ba photo na musicien te. On a fini l'émission tout à l'heure, omoni nga luki photo na Koffi. Non. Sko Koffi aleki Fally. Sko Koffi aleki Fally. Sko Koffi aleki Fally. Soki nazwi photo na Koffi te, donc oluka Fally na nini? Eza ba bêtises na ba sottises. Eza ba bêtises na ba sottises. Eza ba bêtises na ba sottises. De Banza London TV. Moto informaki nga toza na ye même hôtel, même hôtel pardon. Eza Yorobo. Oui. Ve na nga na réception. Ah? Namoni ye ayebisi nga lobi ye. Yorobo. Ouais, ayebisi nga Fally Pazawa. Fally Pazawa. Fally Pazawa. Yorobo, ndenge oza na oza musicien, oyebi makambo ya musique ndenge na ba 12 ndenge ezalaka. Oyebi bien que Virginie alobelaka Ferre Gola. Et comment se fait-il yo koyebisa ye que Fally aza na kati ya hôtel? C'est que toloba nini? Bino mibale mbo créer base to bino mibale boluki problème wana to nini? De Banza London TV. Te, tu vois? Sur l'élection ba photo, na élection ba photo tout à l'heure. Na lobaki que je na babetaki nga te, comme pe na kolobaki babetaki nga. Jeu de preuve, mais nalingi kosalir ye te. Genre ya comportement ya Fally, oyo eza ya kosala bato tunisa, il a fait ça avec Emelia. Avec moi aussi, un jour, à répondre na ba acte na ye. Donc, ezalaki bena vrai, ye moko moto abelelaki yo, abengi yo. Ye, na droite na ngai. C'est toi la salope qui m'insulte à la télé. Nga na ko qualifier artiste lokola Fally a qualifier nga de salope te. Là, je dis non. Ok? Nga nayebi nde basalaka bondumba te. C'est ça, et si tu es une pute, c'est si moi je suis une pute, toi tu es un putain. Ah? Tu es un putain. Ah? Tu es un putain. Ah? Yango est déclenché makambo ebele, bazwi sac na nga et tout, et tout. Ce qui est terrible. Pourquoi na événement tout ya Fally biloko ya bato ebungaka? Ah? Emeli abungisa chaînette. Ngai sac na nga kaka oyo na téléphone na ngai sekendaki. Heureusement la police batalaki ba vidéo ya hôtel nde baye komona que non, j'étais menacé par plus de 5 garçons. Bamemi nga na Fally na commissariat ya 8e arrondissement. Moto asambisaki nga na Fally kombo na ye commissaire Koné. Ah? J'ai donné même le nom, commissaire Koné na 8e arrondissement. Tokendaki nga na ye kosamba, c'était ça. Tango bosambi après? Non, tant tosambi bamoni ke non, aza na faute, afutaki mbongo. Et ya lobi non, aza ko filmer nga. Commissaire wana azwi téléphone na nga, atali amoni ke ba image ezalaki te, voilà c'est tout. La vidéo pour démentir ba propos na bango ke non, oh Yorobo alobaki, j'ai volé, j'ai fait des bêtises là-bas. Aye kobeta esu tour asimaki aporter nga plainte. Nani wana? Fally ake sikoyo koporter nga plainte na 20 heures. Akanisaki bakokanga nga, mais balobi non. So tobi tolandela yo, c'est toi qui serais arrêté parce que cette femme va présenter de preuves eza ba vidéo ya hôtel. Tu vois, c'est ça. Ni tete ba vidéo ya hôtel, mais na suite téléphone na nga na sac te. Ah? Mais je dis, nga na obenga bango eza, mais wana eza vol, ce qu'ils ont fait. Mais wana eza vol, ce qu'ils ont fait. Mais wana eza vol, ce qu'ils ont fait. De Banza London TV. Bato ba na bordel na télévision boyebi. Nalobaki muto yo ako présenter nga ba preuve ya ki bordel na nga na otika musala oyo. To mutu moko ya poto aye alobi na 2015 nabimaki na Virginie. To nautaki boye nazwaki Virginie comme mwasi na nga aza te. Donc eza bato basala ba campagne na bango pour me déstabiliser mais baokoka te. Je suis femme de valeur et j'ai de principe. Donc nyonso wana ezaka po yo kumisaka Ferre Gola yango makambo ezoya to eza ni oza na ba problème. Naza na intérêt okumisa Ferre ntango ozoyoka Bizorbi eleki album ya Fally. Ah? Mais je te dis. De Banza London TV avec Debrino Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Un grand merci à vous, chers internautes, partout dans le monde entier. Bozusu Bakuya Rolanda Yabino, humble serviteur au nom de tonton Hervé Lessaïwa, mais ça toujours. Kosala bino mosala à travers cette émission Analyse sans parti pris. Analyse sans parti pris, les émissions de celle rabino ba analyse sur l'actualité nyonso comme la biso na mboka na biso musical, théâtral, politique, toutes les actualités. Tout mes gars que développons quand on a émission na biso aujourd'hui. On va faire analyse actualité musicale. Affaire Fally Ipupa et puis Virginie Manganga oyo. Et comme il y a un sous na se, mais tout le monde Virginie Manganga yeli sous ko reconfirmer biso ba propos na ye. Parce que biso ba oyo to sala kaka analyse parce que eza makambo ya ba star. Eza affaire ya star. Star ndenge aza naza mutu moko balobelaka ye, mutu moko ba critiquaka ye, mutu moko ba basalaka ba remarque par rapport ya mosala na ye. Et non nde ke kofinga, et non ke kokota na ba vie privée nde koma mabe. Mais oyo etali métier, oyo etali ba acte oyo ezosunga star te akoki kozala nango, il faut toloba pour que to aider star na biso asala nini, azala toujours au top. Voilà, mais avant tout d'abord, je tiens à vous remercier de la confiance. Vous opposez toujours Ngai Babino Tonton Hervé Lessaï, Osel Abino Mosala. Merci à Lily des Suisses, au clin d'œil à toi Lily. Merci à Chiki Coco, Chiquito, Mobile et à Pembe, merci à vous. Merci aussi à Maman Pasteur Françoise Vang depuis Paris, Église la Flamme du Feu. Merci à mon vieux Sam Mankou pour le nécessaire, Sam pour le nécessaire, Sam pour le nécessaire. D'abord encore 3 fois parce que Zara Dieu, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, mon Dieu, ma mère, mon coucou, moi, ça m'a poussé. Merci à vous. Merci à tous les Abakouk des SB, le président Josué Ngondi, merci à vous. Maman Cathy Kaneki, maman Zozona Inde, merci à tout le monde. Bah, tout le monde, tonton Hervé, et na ba balinganga te, moi je vous aime beaucoup. Bana Luanda tout, balobi Patrick Beckham, Rosana Bino na kati ya Luanda na mars oyo. Moi aussi tonton Hervé, je suis là. Na Rosala pe na Bino na Luanda. En tout cas, ba bakuku nyonso ya Luanda, ba internaute nyonso ya Luanda, bozela vraiment. C'est ma toute première fois na Luanda, on est ça vraiment bien sous boyaminga vraiment kitoko et ça là vraiment kitoko mingi le 8 mars. Patrick Beckham a livré bon concert na Atlantique, signé Atlantique on a kati ya Luanda wana et puis le 11 ça concert par livré na kati ya Luanda wana vraiment to ebele to soutenir artiste et ça vraiment malamu mingi. Merci à vous. Voilà, Virginie Manganga avandaki na ye depuis alobaki makambo na ye oyo esengaki aloba. Dossier elobamaki ekeyaki ezongi ebaluki esali soki ndenge nini eyaki kokita nango. Mais Virginie, elle vient de nous confirmer encore ba propos oyo alobaki. Ndenge nini? Parce que toyoki trop, yo moto bandaki, yo moto kendaki koluka, ozotuna tuna artiste, aza wapi, boye boye. Ezalaki pe na nini? Nayebi te, na oluka Fally na tuna tuna na ba na ressort. D'ailleurs, hôtel yango bino bomona ngo eza maseki? Ah? Bozomona ngo eza maseki? Eza hôtel ba Gims bavandaka, ba présent tout bayaka bavandaka na Sofitel. Eza hôtel ya monene. Nakoki mpe kokende te na tuna Fally, Fally, Fally akomemelanga nini na vie na nga? La vérité, moi aujourd'hui ça fait presque 10 ans asaka émission na Koffi te. Lelo naye kosala émission na ye. Voilà, c'est ça. Donc vie na nga Fally akomema eloko te, na pe na temps ya kolandela ye te na tuna azalaki, azalaki ya moto informaki nga toza na ye même hôtel, même hôtel pardon. Eza Yorobo. Oui. Ve na nga na réception. Ah? Namoni ye, ayebisi nga lobi ye. Yorobo. Ouais, ayebisi nga Fally Pazawa. Et puis c'est tout. Donc dire que je partais pour demander où est l'artiste, je ne savais même pas. Et puis so bokoti na Facebook na nga bomo na nga na kanga na ba photo na mission te. On a fini l'émission tout à l'heure, omoni nga luki photo na Koffi. Non. Parce que Koffi aleki Fally. So kuna zu photo na Koffi te donc luka Fally na nini? Eza ba bêtise na ba sottise. Parce que moi mutu so sala G. Mutu so sala blague. Virginie aza mutu TV ya lelo te. Virginie bandi TV depuis kala. Ayebi conséquence ya TV et puis ayebi conséquence ya kokosa. Tout sur la pembe ayebi yango. Donc aza moi je trouve pas le kuta moko kati. Ceux qui pensent qu'il y a kosa là ça concerne etalié. Ça lui concerne etali bisoté. Mais komona motu déjà alobi likambo, baanalyse esalami, bato bakondane, bato bafingi ye, bato basali nyonso esenga basala, mais aye lisusu koconfirme kaka le même chose. Moi je trouve pas. Epuis nayoki baparole, alobi ke sérieux, moto asignalaki ke Fally mpo baza na kati ya hotel wana. Moto informaki nga toza na ye même même hôtel, pardon, eza Yorobo. Oui. Ive na nga na réception. Ah? Namoni ye, ayebisi nga, lobi ye. Yorobo. Ouais, ayebisi nga Fally Pazawa, Fally Pazawa, Fally Pazawa. Yorobo, ndenge oza na oza musicien, oyebi makambo ya musique ndenge ekendaka, ba 12 ndenge ezalaka. Oyebi bien ke Virginie alobelaka Ferre Gola. Et comment se fait-il yo koyebisa ye ke Fally aza na kati ya hôtel? C'est que toloba nini? Bino mibale bocréer base to bino mibale boluki problème wana to nini? C'est que tolobaka ndenge oyebisaki Virginie ke Fally aza na kati ya hôtel, ndenge mpo kende oyebisa Fally ke Virginie aza na kati ya hôtel wana, toloba bongo? Parce que c'est pas normal. Moto oyebi ke ye na ye courant elekaka te, moto wana azala na ngambo ya rival na ye, moto wana azala na ngambo ya ennemi na ye na musique, ennemi ya bomoto, mais ya musique eza concurrence mwa loyale. Ale, yo oki oyebisi ke un tel aza wana, tu trouves pas que yo nde moto créer problème oyo? Virginie, quand elle parle, ça montre ke azoloba makambo oyo ya sibir. Et puis alobi bien ke aboyaki na ye nde konuire Fally, aboyaki na ye nde konuire Fally, parce que soki alobaki afunda ye, peut-être enge ekomela ye cas grave, parce que eza viol oyo asalaki, eza viol epa na ye. Soki ngai nazalaki na mposa konuire Fally, alingaka azala sali na kati ya Côte d'Ivoire, parce que nayebi bamusicien Henri Noel ayebani. Nga moko mpe naza zoba te. So nake kose présenter na chaîne moko, bakoyamba nga, ok? Oui. Donc naboyaki lelo baqualifie comme un violeur, ezala accompagné na nkombo na nga. Ce qu'il a fait eza viol, ce qu'il a fait eza viol, ce qu'il a fait eza viol. Oyo nde bolobaki, baversion mosusu obisiki bakangaki Virginie. Virginie abi bakangaki ye te, bakangaki ye te, ezalaki juste la police ntango eyaki mpona koconfirme makambo tutututu wana, nde ezalaki makambo elekaki wana. Alors sikoyo biso so tolobi mabe na biso eza wapi? Où est notre mal? Le mal est où? Mabe na biso eza wapi? S'il vous plaît, tosola nanu, mabe na biso eza wapi? Ometeke toza na biso na mabe te, toza na biso na mabe te. Toloba na biso makambo eza normal, eza logique, parce que Virginie ndenge aza wana, aza mwana moke te aya kosa makambo ya monene bongo lokola, et puis na musicien monene bongo lokola Fally. Toloba na pembe botali Fally mpo ndenge aza bongo, aigle ya kilelo. Ale, Virginie Manganga aye abanda kobamba ye makambo, abanda kokosa ye makambo. Biso tout toyoka, eza barumeur toyokaka, biso nyonso toyokaka ke Fally asalaka blague te. Moto so asali boye, Fally akangisaka ye. Moto so asali boye, Fally abetaka. Toyoka ngo na Emelia, toyoka ngo bato Fally babeta banyama kor basalasa soki ndenge nini, toyoka nyonso. Et puis toyoka ngo na Virginie. Et puis Virginie abi eza molimo na ye ya kosala bato tunisa. Ye ayaka kosala motu tunisa, osalaka boye mpona osalaka boye mpona tunisa na ye, asalaka yango. Vous voyez sikoyo oyo Virginie azoloba, soki vraiment eza lokuta, l'artiste est là présent. Artiste ayokaka mpe nyonso, soki atali te, mais quand même nyonso ekomelaka ye na matoi. Bosisa nano likambo, boclore nano, boclore yango nano, esila nano. Fally, si réellement ke Virginie azokosa makambo oyo alobaki na yo, mais fait quelque chose, yo moko démentir yango, parce que Yoroba ayaki, alobaki oyo esengelaki aloba, toyoyaki mpe ye, tokondanaki mpe Virginie. Virginie mpe ntango alobaki, tokondanaki mpe Fally. Yoroba ntango ye alobi, tokondane Virginie. Ay, Virginie azongi lisusu pour la deuxième fois pour ka confirmer biso kaka makambo alobaki liboso. Yango mpe azokontinue kaka koloba. Te, tu vois, so nalakisi yo bafoto, na olakisi yo bafoto tout à l'heure. Nalobaki ke na babetaki nga te, comme mpe nakolobaki babetaki nga, jeu de preuve, mais nalingi kosalir ye te. Genre ya comportement ya Fally oyo eza ya kosala bato tunisa, il a fait ça avec Emelia, avec moi aussi. Un jour aorépondre na baacte na ye. Donc ezalaki mpe vrai, ye moko moto abelelaki yo, abengi yo? Ye na droite na ngai: «C'est toi la salope qui m'insulte à la télé.» Ngai nakoqualifie artiste lokola Fally aqualifie ngai de salope te. Là je dis non, ok, ngai nayebi nde basalaka bondumba te. C'est ça. Et si tu es une pute na ye, c'est si moi je suis une pute, toi tu es un putain. Ah? Yango edéclenche makambo ebele, bazwi sac na ngai et tout, tout. Ce qui est terrible, pourquoi na baévénement tout ya Fally, biloko ya bato ebungaka? Ah? Emeli abungisa chaînette, ngai sac na ngai kaka oyo na telefone na ngai esi ekendaki. Heureusement la police batalaki bavideo ya hotel, nde baye komona ke non, j'étais menacé par plus de 5 garçons. Bamemi ngai na Fally na commissariat ya 8e arrondissement. Moto asambisaki ngai na Fally, nkombo na ye Commissaire Kone. Ah! J'ai donné même le nom. Commissaire Kone na 8e arrondissement. Tokendaki nga na ye kosamba, c'était ça. Tango bosambi après. Non, tant tosambi euh, bamoni ke non aza na faute, afutaki mbongo. Et ye alobi non, eh, azalaki kofilme nga. Commissaire wana azwi telefone na nga, atali amoni ke ba image ezalaki te, voilà c'est tout. Vidéo pour démentir euh, ba propos na bango ke non euh, oyo Yorobo alobaki, j'ai volé, j'ai fait des bêtises là-bas. Aye kobeta esu tour asimaki aporte nga plainte. Nani wana? Fally ake sikoyo koporte nga plainte na 20 heures. Akanisaki euh, bakokanga nga, mais balobi non. So tobi tolandela yo, c'est toi qui serais arrêté parce que cette femme va présenter de preuves eza ba vidéo ya hôtel. Mm. Tu vois, c'est ça. Ni tete ba vidéo ya hôtel mais nazwi téléphone na nga na sac te. Ah? Mais je dis, nga na obenga bango eza mais wana eza vol, ce qu'ils ont fait. Que veut dire qu'il fallait pour bato osenga eza personnalité na yo. S'il vous plaît, si réellement qu'il y a Virginie azokosa, en tout cas fait quelque chose pour dossier ici là. Tango ezoloba manga boye ndeti ba biso pe tokolemba te mosala na biso eza ki bla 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 tokobanda kaka koloba. Tolemba te. Tango pe tokobanda koloba tokofinga na biso te tokosala ndenge ba remarque oyo eza eza loyal kotala star une grande star lokola yo na ba valeur oza nango na ba potentialité oza nango na ba respect honneur oyo bato bapesaka yo tu peux pas ya ko se mêler na kati ya makambo ndeti ya ba genre wana okokoma makambo wana te faut kosala la différence oza honneur ya mboka na biso qu'on se le dise Fally oza vraiment honneur ya mboka na biso aujourd'hui ovendre biso en cher à l'extérieur lelo soki bato bapesa mpe ntango mosusu congo valeur par rapport à musique toloba ya vie actuelle parce que toyebi ba vie ya biso ya kala mpe basamaka na bango mpe ya minene mais na kilelo na vie actuelle actuellement lelo oyo c'est Fally qui fait la fierté de notre pays nga naka nanga fanatique ya motu te nga so moto osamaka malamu na félicité yo na kobwaki yo fleur et puis na koloba je suis sincère tu fais la fierté de notre pays par rapport à musique oyo ozobetela biso partout dans le monde entier tout le monde est d'accord sur ça moto akoignore yango aza te moto aboya yango aza te mais quand même ntango ozozala déjà likolo ozosala déjà fierté ya mboka alors na bacomportement mpe il faut ezala toujours fier ezala toujours na valeur tu fais acte moko boye moto tout aza d'accord nango et non ke osali acte moko boye ekomi kolese bato ekomi kochoke bato ekomi kodérange bato ekomi kolobisa lisusu bato là vraiment nde esunga te là vraiment sérieux osunga te biso toza na besoin lelo vraiment oyo aigle na niveau okomi wana nga comprendre te je me pose des questions parce que toyebaka Fally ya kala activelaka biso mode avion kaki mpaka kokolo eyeke banda osunga mpe yo Fally bato ya koleka na tv ndeni balobi bachrétien basali soki ndenge nini c'est impossible tokeke Fally azongisi tokeke Fally alobi tokeke Fally asali boye non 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 kaki mpaka kokolo wana ezwaka ba pourquoi pas kara kabila okotina tomona kara nani sinaka molti lelo agarda kaka maîtrise yango esalaka mpe sikoyo azala toujours kaka likolo azala toujours na valeur azala toujours honoré to respecte ye kaka parce que kara kabila na ye wana eda ye soki akipaka kokolo ekufi to nini nga na omituna baquestion c'est pas normal aigle tu es une grande star osala mosala na yo malamu bato basepelaka na yo libanda esepelaka na yo afrique mobimba ta outi ozwa sur trophée awa outi ozwa trophée meilleur artiste africain ça montre que oza likolo so bavaleur wana nyonso oyo afrique ezopesa yo bavaleur wana nyonso monde ezopesa tu étais invité na gouvernement ya états-unis bango baza bastar na bango kuna ebele ya minene baza bamisien na bango mpe ya kombo kuna ebele mais pourquoi bainvitaki bango te babe bainvite Fally oya na soirée wana oyo assiste na manifestation wana parce que bayebi valeur bayebi grandeur bayebi travail et puis bayebi savoir faire na yo oyo ozosala na kilelo oyo comment ozogere mosala na yo comment ozopesa bato sentiment ozokota na mitema bato par rapport à bachanson na yo si tu chantes il y a des gens vraiment bazokota na bain ozomona monene oyo oza nango wana toza na besoin ezalaka na niveau wana en tout cas tu es une star soki problème eza toloba soki eloko koloba eza toloba biso tokobanda ozala wana te tofandaka Fally asala malamu asala mabe fo kaka tobete ye maboko. Foka toyeba mpo azali. Non, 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 so totike kaka mutu, so botike mpe kaka bongo mpe mabe. Aza mutu, aza être humain, aza na mai na makila. Et puis nul n'est parfait dans ce monde, nous tous nous sommes des pécheurs. Mutu nyonso asumukaka. Eh, moto asalaka malamu malamu na mokili azalaka te, tout le monde asumukaka. Oza eloko mosusu mpe osali boye, ntango mosusu kati na yo moko oyebi ke eza malamu, mais biso bato toza libanda tomoni mabe, même si na bavie privée na biso moye arrivelaka biso. Eza lokola mutu te, mutu ye moko amimona mabe te, ka bato libanda nde baye bamonaki mabe. Mutu ata aza mabe, ata aza elongi mabe ndenge nini, ye moko amimonaka bogar belle, ka bato ya libanda nde babando oyeba, ah, tipo aka vilain, fio aka vilaine. Ocomprendre? Biso bato ya libanda nde tobanda omona baerreur na bamabe na yo. Alors lokola bachroniqueur nyonso balobelaka yo, bazalaka na nsima na yo, bazala na temps te ya kosala remarque, bazala na temps te ya kolobela yo. Nous lokola nous sommes indépendants, nous sommes au milieu du village, nous sommes là pour vous tous. S'il y a quelque chose oyo elese bato, oyo esali honneur na yo te, oyo esali fierté na yo te, on va venir pour parler. Tokoloba yango, tomarche mo te, tokoloba yango, toevite sikoyo bamakambo nyonso wana ya mike mike wana. Choix to opinion ya motu eza ya motu, bakangaka motu te. Veut dire nga mpe lelo nakolala lamuki boye mpenza, nalobi, ah, à dater d'aujourd'hui nga nakoma olobelaka Innocent, à dater d'aujourd'hui nakoma olobelaka Kofi, à dater d'aujourd'hui nakoma olobelaka Wera, à dater nakoma olobelaka JB, nakoma olobelaka Héritier, nakoma olobelaka Fally, nakoma olobelaka Ferre. Veut dire que nyonso ya motu na nga wana nakoma omona yango kaka malamu. Asala mabe, asala malamu, mpo na ngai namona yango kaka malamu, parce que je suis fanatique na ye numéro 0 0, epuis naza chroniqueur na ye, attaché de presse na ye. Ozo comprendre? Eza eloko moko to ngai naomona mabe ya motu na ngai eza lokola bandeko na biso tu wana, biso tu toyebi na chronique ya YouTube, toyebi baken Piana, bamanike, bavaldi, bandeko na ngai ya pembe, Alidor, Aidor, hein, Aidor, ba Vincent Chuluizi, ba Franck Stemay, ba Demer, qui encore, Thierry Mombaya, bango tout wana toyebi eza clique oyo balobelaka Fally. Et puis on a vu na kati ya nzembo odédicace bango nyonso, tandi bango mpenza boye tan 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 tan, bato balobelaka yo. Parce que motu oyo ndeti na banzembo nde tozalaka boye, motu oyo abwakaka motu te, seke azalaka aconférence bango te. Lokola otandaki bango bongo, oyebi ke te bato balobela nga, bato badefenda nga, bato basoutenaka nga, bato basalela nga promotion, eza eloko ya kobomba te. Toye na TV boye, toyebi banati Lokole baza bajournaliste privé na yo. Jusqu'à présent Nati Lokola yamba Ferre Gola na plateau na ye te. Pourquoi? C'est à cause de Fally. Eza ndenge moko mpe na Virginie Manganga, jusqu'à présent aroyambaka Fally te. Pourquoi? À cause de Ferre Gola. Bato baa na bordel na télévision, boyebi nalobaki moto oyo akopresente nga bapreuve ya kibordel na nga na kotika mosala oyo. To mutu moko ya poto aye alobi na 2015 nabimaki na Virginie, to nawutaki boye nazwaki Virginie comme mwasi na nga, aza te. Donc eza bato basala bacampagne na bango pour me déstabiliser, mais baokoka te. Je suis femme de valeur et j'ai de principe. Donc nyonso wana eza kaka mpo oyo okumisaka Ferre Gola, yango makambo ezoya to eza nini? Oza na baproblème? Naza na intérêt okumisa Ferre ntango ozoyoka Bizorbi eleki album ya Fally. Ah! Mais je te dis, parce que eza bachoix na bango, baopinion na bango. Ndeti nga lelo nakovanda nde navandi boye, aucun jour bina fila obwaka nga mpo ya nini, nazala na makambo na ye te. Mais boyoka presque banzembo nyonso ya Patrick Bekam abwakaka ngai mpo nazalaka na ye, nazalaka na ye namona. Sikoyo bamisien biso nde bokoma okende yango mabe. Ngai nakozala na mutu boye, naza mpe sensible ozala na misien mosusu. Sikoyo bino bokoma okotisa kieto. Ngai na village du village, naza chroniqueur, eloko nasepela na masa na ngai Patrick Bekam azala nde na kieto wana. Tata moni ngai mpa misien nini etalaka ye te, ye kaka te tonton ndenge aza wana, aza vrai, aza vrai fo te, azalaka vrai vrai na nga. So bamisien nyonso bokomi na nature wana na motu na biso, esunga mpe bachroniqueur mosusu bazonga na nzela. Bachroniqueur basalaka mosusu mpe ya bo mpo bayebi ke, ah, ndenge alobela Aigle boye, mokoka Fally ayoka ngai alobi olama Ferre, Fally oyina nga. Ndenge alobela Ferre boye, mokoko kaka Ferre ayoka ngai alobi mayama Fally, Ferre oyina nga. Eloko etika biso na motu yango, eloko ekoma osala biso yango wana. Or que faut tosala effort, tokóma neutre, tozala kovile du village. Malgré naza nanga chroniqueur ya Fally, mais je peux parler aussi de bonnes choses mpo na Ferre Gola. So asalemaka malamu, nakoki féliciter ye mpe, nakobwaki ye mpe bafleur. Vous comprenez? Même si naza nanga fan ya Wera, so, je m'excuse, so JB asali eloko moko ya malamu nabwakeli ye mpe ba fleur. Naza nanga fan ya Koffi Olomide, Félix Wazekwa asali eloko moko ya malamu nabwakeli ye ba fleur. So biso tokoma na père wana, veut dire que so aza fan ya intel, donc faut nalobaka nde malamu ya intel. Ata intel asali eloko ya malamu, il faut na ignorer. Ata intel asali eloko ya malamu, il faut na chrétien na diminuer yango, nakomisa yango mokie. Na masaka ya mutu na ngai. Ozomona ndeti boye tosolola nao pembe, nazalaka clair, naloba yango clair, ngai andima motu nyonso. Toye na formule soki album afali ebimi oyo, en tout cas 100% ya barumba nyonso soso nyonso babika ndeti nga barumba nyonso na ndimi na ngango. Analyse selon moi sur l'album Formule 7, barumba nyonso tokos, elobi nango ye mo aigle impeccable ya la popo, elobi nango yo moko. Mais soki toye na générique mbwa, mais mutu ya, ya Fally eza pasi pa boya générique wana. Vous voyez, nayambe ba royaume moko dernièrement awa bango. Mais soki toye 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 na banzembo kobina ya kala, toye toye bloqué ebinisa biso ba libre parcours ebinisa biso banzoto ebinisa biso. On était d'accord, on était tous d'accord sur ça. Parce que pourquoi pas ya oyo lokola toza biso d'accord te, toloba mpe te, tokanga mpe kaka monoko mpo ka eza aigle, tofanda kaka nye mpo eza kaka aigle, tandis que mosala na osala yango nde biso bafanatique, biso bamélomane, il fait ça pour nous satisfaire. Soki toza satisfait te, toloba te mpo kaka tobanga aigle aza deya aigle. Non, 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 arrêtons s'il vous plaît. Soki bomoni nga nde na ye nde kofinga Fally, yo Fally yo tufi na yo Fally yo bo wana nde mabe. Bomoni nga nakoti yo Fally ya Marco sisi boye boye, nakoti na vie privée wana nde mabe. Mais si je fais seulement analyse par rapport ya mosala na ye, c'est simple comme bonjour, c'est logique, eza normal. Eloko ya koyimayima wana eza te. Eloko ya koyima ndeti boye, naloba na émission mpo naloba clair, nabi ah na vie actuelle lelo, selon moi, au début toyebaka Fally na Ferre, ntango babimi balongolongo bango baye, ekoma nzeye Wera na JB, ezali na baconcurrence moko loyale, ezali mpenza ke Ferre soki afrappe, Fally afrappe, tobanda omona moto aleki moto aza te. Ezali mpenza piquet piquet, Ferre soki aniki koto, Fally soki aniki koto, totya bango mibale égalité. Nde tobanda otya Wera na JB égalité, nde tobanda otya mpe Fally na Ferre ekala égalité. Mais na vie actuelle ya lelo, nga selon nga, Fally ya likolo Ferre na marché na nga mo te, nalobi na nga clair. So bawario bino bolingaka bayo babolama Fally, soki moto ya chrétien Fally boyebele boye kofinga, mais botena compte ke na kati ya baanalyse na biso boye eza bapoint mosusu mpe tosimbaka, eza important topesaka mpe valeur ya mwana mboka Fally Ipupa, tolakisa mpe honneur na ye. Imagine toi, vous vous pensez ke ndenge na oloba boye ke Fally aza likolo ya Ferre, est ce que Ferre aosepela nango te? Est ce que Ferre aolinga yango? Ferre mpe koleze ye. Mais peut-être soki aza motu conscience ezosala ye, atali eloko abi te, ah soki eloko mwa mobali alobi eza ya solo, Ferre mpe kovanda mpena boye, oui, ah, epesi ye su force abose dire pour asali azonga égalité ou bien aleka esu Fally. Oyo eza baconcurrence mwa loye, baanalyse mwa tosalaka mpona kopesa toujours bastar na biso baforce, mpona kopesa toujours bastar na biso toujours molende, tolendisa bango bakoba toujours na mosala na bango. Et non que soki basali artiste remarque, boyaka koloba, boyaka kofinga, eza na sens te. Il est star, une star aza moto balobelaka, aza homme public, parce que mosala asalaka yango, asalaka yango mpo na ye te, mpo na mpe kaka famille na ye te, asalaka yango mpo na motu nyonso azolanda ye. Nous tous, on était d'accord dans ma stade des martyrs à Fally Ipupa. Ah non, on était d'accord parce qu'il est, il a joué, il a livré un concert moi qui est impeccable et plein à craquer. On était d'accord. Et nde tokumisa Fally wana, on est d'accord avec vous, nde tokumisaki ye. Mais soki par exemple esalaki ke atondisaki te, tochrétien wana, tongai tozala d'accord te na bino. Donc biso ya Fally, faut tolobaka nyonso ya malamu. Donc tokosala remarque te na eloko moko boye, tosali mpe remarque oyo eza loyal, eza normal, oyo eza logique. Fally aza honneur na biso, aza fierté na biso ya monde na biso, ya Congo na biso na lelo. Alors toza na droit ya erreur te, toza na droit ya erreur moko te mpa na ye. Tokolandele de près parce que honneur oyo azopesa biso eza motuya, tokolinga honneur wana ezala ya biso kaka. Tokoboya na biso lobilobi ekóma ke o ayebaki kosaisir opportunité te. Il a fait ça, moi je suis Fally, il a fait ça. Bino kosaka na mutu oyo oye ozalaki nano na se pa mutu. Obimi mpe kaka epa mutu wana, oye okoma osala carrière solo na yo moko, odomine mpe na mboka na yo, elongo ya mboka na yo te, eye na Afrique, odomine Afrique, okoti ti mondial, odomine mpe na monde, bato mpe bakoma oyoka, bato mpe bayokameli Fally. C'est pas donné à tout le monde et puis c'est pas facile. Il a bossé dire, s'il vous plaît. Dire oyo abosaki wana, alors tolinga tokotia ba futilité te, tolinga tozongisa ye nsima te. Soki erreur moko eza, il faut tosala remarque directement pour que ameka un peu kobongola, kochanger directement. Fallait un musicien, un grand artiste, aza mutu munene, mais aza nzambe te. Et aza être humain lokola biso, mais topesa ye ba respect na ye comme il faut. Topesa ba valeur na ye comme il faut. Mais ye pe quand même andimaka pe ba remarque na biso, bato tolandaka musique na ye, bato toyokamelaka ye. Vous comprenez? Et bando sala pe bien, eza na ndenge moko ya mabe te, na ndenge ya kofina te, na ndenge ya ko ya kinchwiki te, na ndenge ya ko ya litio te, na ndenge ya kimute ya mabe te. Parce que ndenge oza boye, ba mi-, e bango ndeti nga personnellement tantôt Hervé nde naza boye, eza na musicien moko te oyo amona nga epa na ye, nakendaka kolia, nakendaka kosenga mbongo, to afuta nga chaque fin du mois aza te. Sauf masa na nga Patrick Beckham. Afutaka nga pe te, mais so nafandi lokola towuta na ye mosika, mon ami d'enfance, so navandi na ye esengi tolia tolie, esengi tomela tomeli. Mais eza na musicien moko to nga nakende epa na soki ndenge nini. Et puis Beckham ndenge azala, soki eloko mabe asali eloko mabe nalobelaka ye. Natasi ete, ah, yaya, boye osali mabe, osali boye, boye, c'est ça. Toza wana mpona bango nyonso, toza mpona motu te, mpona kosala parti pris te. Imaginez sikoyo Virginie Manganga, moi je trouve soki bomoi mpeleki ya Virginie azokosa Fally ye, on vous a supplie, hein, s'il vous plaît. Ya ko démentir makambo nyonso Virginie azoloba. Parce que ntango alobi susu boye, apelisi su moto. Ntango biso mpe tovanda biso bakisi ale ba wario boya kofinga mpo toloba makambo Virginie alobi. Aye ko confirmer biso vraiment nyonso alobaki eza vrai. Akosi te. Tomona ndeko na biso kuma tie bonso atuni question makambo nyonso toyokaki babi mpo yo bandaki kofilme, alobi atikali kofilme te. Ba policier kutu bazwaki na telefone na ye, ba vérifier, batikali komona image te. Parce que début yango ebandaki afi ye moto abandaki kofilme Fally, et puis a expliquer biso alobi kutu Koffi kutu aleki Fally. Asali émission ndenge asengi photo te, quand nde na Fally nde akoki kosenga photo. Imaginez. Là, ba dire na ye, eza ba dire na ye, ba propos na ye ya tenir na kati ya émission. Nous on est là juste, to ba bengi analyse, to ba bengi biso ba analyste, to saka ba analyse. Oh, mais c'est clair sur na moni le mot boye, eza clair te na moni ngo flou, faut na lobela ngo, faut na sala ngo analyse. Faut na banaliser ngo na tala, oh, mabe eza wapi, vérité eza wapi, lokuta eza wapi, bien eza wapi. Sur na sali analyse et puis na éclaircir population. Vous comprenez? Fally, on t'aime beaucoup. Moi de ma part, je t'aime beaucoup. Yana nzembo no moko te oyo ezalaka so osali eza kitoko elekanga eza te. Et puis dans mon TikTok, si beaucoup na TikTok nanga bo moi vraiment les sons le plus utilisés. Ya ba musiciens na biso eza ba son Fally. Là je suis sincère. Ba son eza plus utilisé na TikTok nanga. Naza plus de 70 000 abonnés na TikTok na bo betika tonton Hervé le Sey, vous allez me retrouver là-bas. Bo bandisi ko contrer ba vidéo na ngai. Bo mona penza que vidéo le ba, ba, ba son le plus, plus utilisé na TikTok na ngai eza ba son Fally. Pourquoi? Parce que na mona vraiment nazwaka mwa en plus mwa bo na kati ya ba son Fally. Na sala na ba son ba nyonso. Na sala ya Wera, ya Koffi, ya Ferré, ya Fally, ya Héritier, ya Beckham. Na sala vraiment ba son ya ba monsieur belé. Mais son le plus utilisé na kati ya compte na TikTok eza ya Fally. Vous comprenez? On t'aime beaucoup, Tolingako, tu es notre star. Tu es notre fierté, tu es notre honneur. Alors, tout ça, ce qu'on a besoin, honneur, au bisou, parce que tu as yo. Et c'est la kawana. Dès que nous sommes à nous sommes à Côte d'Ivoire, bon. Imaginez ce que yebisa, ce qu'on dit que nous sommes à Côte d'Ivoire, bon, ce que bêtise et ça, ce sotti, c'est ça. Toi, Virginie, maintenant, a sali acte, oh, ya, bagi, ce par exemple, bagi, a sali, toi, bagi, a funda yo. Parce que le monde entier, bagi, fallait moi, boya, yo, menacer moi, moi, si. Et ça, ndeni, ça, bien, hein. Et qui t'a biso, et ça, biso, qui t'a côté, t'as aussi, puis, en côté. Et dénigrer biso. Mais ceux qui, par exemple, tu as vu qu'il fallait, ah, à mon avis, le mot Virginie, ça qui était à Zongissé pendant Nzela. Vous comprenez? Autant ici, non, pendant Virginie, je suis une star, oui, tu peux parler de moi, mais il ne faut pas me parler en mal. Ce que l'on ma benanga, eza, eza ma be mobo, eza loyal, eza normal pour la musala. Eza ma be ya ki haine te, eza ma be ya ki jalousie te pour le la frère nanga. Ou soit à dater d'aujourd'hui, arrêtez de, de, de parler mon nom dans ton émission. Oyebisi et puis voilà. Aza mutu conscience esala ye. Te koya na acte wana ba menace ya ba tunisa po ye mo alobi koya kosala tunisa c'est toi la salope. Oyo fingaka na télévision, c'est elle qui a dit oya kosala tunisa. Sikoyo ntango ye alobi bongo biso toloba te tozalaka monoko na biso kintriki tokangi non tokoloba piau tokoloba soki tolobi te seke importance ya mosala yango tosala ya analyse yango eyebana lisusu te. En tout cas, tu es notre star. Ce que je peux vous demander, zonga na esprit ya kala ozalaka nango, zongisa mode avion, active mode avion ya kala oyo obandaki koactivele biso, mode kakipaka kokolo wana, zongisa yango s'il vous plaît. Eh, aigle, aigle, le silence, c'est une force. Silence eza puissance. Bafrançais balobela biso adage moko boye, kosoki omibisa moto mpenza imbécile, on répond imbécile par le silence. On répond imbécile na silence. Moto ata afingi, ata alobi soki ndenge nini, tu gardes toujours ton silence, garder toujours maîtrise na yo, tu vas retrouver que oza toujours na po na yo. Vous comprenez? En tout cas, tolingako mingi mingi ya mingi. Sala vraiment effort, omeka mpe kozongisa biso na esprit ya kala wana ya kakipaka kokolo wana, esala biso bien. Et puis ce qu'on demande, yana kodemanti makambo nyonso ya Virginie oleka, parce que eza personnalité na yo mpe. So ezaka Virginie azokosa, yaka kotalisa biso, talisa biso vérité des urnes. Tozala besoin ya transparence na affaire oyo. So eza mpe Virginie azocréer babuzz na ye pour ke azonga na actualité, talisa biso yango pour ke toyeba soki mpe eza ya solo. Toza mpe kaka besoin vérité, eza malamu mingi ke totambolaka kaka boye. Lelo Virginie alobi boye, lobi bacontredire ye, lelo alobi boye, lobi bacontredire ye, lelo alobi boye, lobi bacontredire ye, lelo alobi boye, lobi bacontredire ye. Esunga te, esa vraiment kitoko te. En tout cas, on est vraiment derrière vous, on vous aime beaucoup parce que tu fais bien ton travail et osaka mosala na yo kitoko, tolingaka yo mingi, tu es notre star. Va de l'avant, excusez, va toujours de l'avant. Que Dieu vous garde bien, vous accompagne toujours, okende liboso liboso, makambo nyonso ezalaka malamu. Aigle na biso, Fally Lipupa na biso, le king na biso, ya la popo na biso, tolingango kaka bongo. Vraiment, on t'aime beaucoup, Virginie Manganga. Tu es oza mutu oyo mpe oza moto ya média. Il y a d'autres choses mpe faut koyeba koapaiser, so apaiser yango mpe eza vraiment malamu mingi, esalaka kitoko mingi. Vraiment, tolingi bino mingi, portez-vous bien. Merci à tout le monde, bato balandi ngai na baye oyo balandi ngai te, oyo bakolanda ngai mpe na bango balanda ngai te, napesi bino kaka merci. Abonnez-vous en cascade à notre chaîne Demain TV Original pour ne rien rater. Boke mpe na page Facebook na biso Demain TV Original, bosabonner, esala biso vraiment malamu mingi. Et puis tosengi na baabonné nyonso ya page Facebook na biso bapartageaka baémission na biso, merci na bino. Bao mpe bapartageaka baémission na biso na baabonné ya YouTube, merci na bino. Bolemba te, bocontinue toujours kopartager, esala biso vraiment bien makasi. On vous aime beaucoup. Merci à Lily des Suisses, merci à maman pasteur Françoise Vangou, merci à mon vieux Sam Koukou, le nécessaire 3 fois 5, mon même Koukou, moi ça m'a poussé. Merci à maman pasteur Françoise Vangou depuis Paris, Guise la flamme du fait. Merci aussi à Lolita Monos avec vous, Nouvelle Énergie depuis Australie. Merci à Bana Luanda Nyon sur la Lingibido Mingi, et na Mars ou na Zalawana. Merci à Manassé derrière la caméra, merci à Iris le Padre, merci à Bouka la Star. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve au prochain numéro. Bye bye. S'abonner pe na chaîne na biso oyo Demel Demel TV TV Original. Original.